Nakaya Canal Congo Télévision. Nanzela ya Journal Télévision le collé ya Congo na pesi binombo te bisika bozali ko nanda biso. Ezala na etuka ya maindo mingi peza na territoire ko tuto ya Oshwe pe na bituka byonso bisika bozali ko landa Canal Congo Télévision. Tikato fungula sango na biso na poka lelo na ngambo ya politique pona ko bisala binote. Uta mukola musala moko ya poso auto zalango ekolo Congo démocratique ezwaki mukambi. Ya sika ya mbula matari na kombo ya Mama Judith Tuluka Simunwa. Na boye bayi lokole ya Kongo Tomeko Manyola. Musala nini muzali kozela mukambi ya mbula matari oyo. Elongona mbula matari nye nakati ekolo Kongo Demokratiki. Tola na bolewa sako. Uta ekolo Kongo Demokratiki ezala ekolo. Etika la kozwa mukambi ya mbula matari azala mwasite. Zokande na poso oyo tozali na yango. Ekolo Kongo Demokratiki uta ki kozwa Mama Judith Tuluka Suminwa. Lokola mukambi ya mbula matari na mandaya mibale ya mwana mboka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lokola tata mukonzi wa ekolo. Kota la mikolo miyelo lenge ekolo Kongo Demokratiki ezali kotambola. Ezali kolekisa ete Mama Judith Tuluka Suminwa. Azali na musala munene ya kosala na pamba te. Misoto elika ya mwana nyonso ekolo Kongo Demokratiki. Ezalaki kozelaka kambula matari ya sika ebima. Pamba te makambo mingi na ekolo Kongo Demokratiki mikolo miyebe ezali ya kotelema. Wapi dolar ezali ya komata se ya komata. Biloko mingi na wenze ezali komata mokolo na mokolo. Transport na Engumba Mokonzi Kinshasa ezali komata talo wapi mukumbi na mukumbi. Azali komata talo ndenge alingi, na ngonga ye alingi, ndenge mutema na ye esepeli. Okena mwenyele kolo Kongo Demokratiki kuna kolubate wapi badongolo misu ya M23B. Basimi mandoki masusu bazaliko zangisa bayimbo kakimia. Ezala na etuka ya Nord Kivu, Sud Kivu, pe etuka ya Ituri. Kotala makambo maso maye, ndenge bazaliko tambola mikolume na kati kolo Kongo Demokratiki. Bayimbo kabasusu bazaliko mituna soki ya solo Mama Judith Tuluka Suminwa. Akolonga esika mibali ebele bakoka kite. Yango biso lelo na kata journal televize lokoli ya Kongo to FC ete. Kotala na Biblia ezali na bisika ebele mibali bakoka kate. Kasi ba mama bapesa kabiyano. Lokola Deborah, Esther pe ba mama basusu. Na boye Mama Judith Tuluka Suminwa. Soki okotelma lokola mama ya mpiko tompe lokola Jeanne d'Arc na ekolo France. Ekozala peza esengo enene pamba te. Wapi okopesa eyano na mituna miye bayimboka bazali kozela. Pamba te posa bayimboka ezali ete opesa bango maya. Piyo natina ete likambo lotiliki ya mai pe makambo susu ezali kotungisa bango mikolo miye ekoka kozwa ata eyano lokole ya Congo dakisa ya mbongwana. Totika bongo Engumba Mokonzi Kinshasa tokende bongo na etuka ya Ituri mingi penza na Engumba Bunia mpona koyebisa na bino te mukambi ya etuka ena gouverneur militaire mwana mboka Johnny Luboya Kashama. Azwa kibiloka kulia akende kopesa bongo na mosquée centrale ya Bunia na tina ete bako kakotisa eleko ya Ramadana esengo bonso. Tola nda bililibi. Bakolo baloba katango iso ite bolamu epola kate. Tosali awa na etuka ya Ituri mingi penza na Engumba Bunia. Wapi mukambia etuka ena gouverneur militaire Johnny Luboya Kashama na nzela ya mama Claudine Nzeni. Akende kikopesa biloka kuli ya lokola basaki ya farine. Madesu sukale pe mungwa na mosquée centrale ya Bunia. Lokola bandeko ya Islam mikolo miyeba zwami na eleko ya Ramadan. Oyo ekosuka bongo poso ezaliko ya. Bosimba ete na elembo oyo gouverneur militaire Johnny Luboya Kashama asali. Bandeko ya mizulma batondi samaki na esengo ya komona ni kamuliye. Wapi representant legal ya Islam na Bunia She Shurukani ayambaki biloko byango na esengo byonso kaka ndenge bilili bizaliko lakisa. Na boye atondaki nzambe boto de pe akumisaki elembo oyo gouverneur Luboya Kashama asali na tina kokanisa bango ete bako akosukisa elekwa rabanda na kimya pe na boboto bonso. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tozonga bongo a na kati Engumba Mokonzi Kinshasa pona koyebisa na binute. Bapanzi sango lokola Congo to meyo kosolola na mwana mboka Albert Moleka na tina likambo etali mwasi na bokambi ya mbula matari ekolo Congo Demokratike. Azalaki bongo na elobelia Laetitia Bilepo Tola.
Likambwetali nomination ya mama Judith Sumina Tuluka lokola mokambi ya mbula matari yokolo Congo démocratique ezali na yino kolobama kino moyi mwalelo omunoko ya bayi politique ekolo Congo démocratique ndakisa mwana mboka Albert Moleka oyazali moko moyi politique ekolo Congo démocratique ya beti lokole na tina likambo yango na lolengelo ye Tomelaye bonne chance Nzamba Sungaye na Bwanya na Mayele pwa koka kosala musala na ye ndenge longobani oyebi ke mboke za na ba situation ya makasi tubandano na makambo ya est pe ya la likolo na mayombe oyo bato bazo kufebele Sengeli kimia ezonga kati na mboka lokola komi mokambi ya gouvernement pe aza mwasi ya mayele mingi nazana elike ete akopesa mwa changement Emotuna koyeba soki mama Judith Sumina Tuluka akosilisa bakokoso eyebane nguma mokonji Kinshasa olo bazali kokutana na yango Albert Moleka abakisaki na koloba boye. Makaniso yo esengeli azala nango mikolomiso. Poete mwa handicap kote na ye. Loko ekoyi kopesa ye mwa faiblesse, c'est que moni mama Suminwa asalaki na présidence, asalaki coordonnatrice adjointe ya cellule ya veille la présidence donc Bangonde Bazalaye Kolanda Misalami so président Azai Kosala et puis à salipé na gouvernement na ministère ya plan donc bilan ya régime bilan ya pouvoir bilan ya premier mandat ezape bilan na ye aza partie prenante na bilan wana. Yango wana problème na ye ya makasi et kozala vraiment kolakisa ke bon a koki ko changer makambo po aza moto ya système ana kata système wana ezana ba habitude nango est-ce que ye a koka ko changer ba habitude ya ye moko na ba habitude ya système et tumbane ya munene yango wana lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na basango mususu bosaini koyeba ete tomeka kosolwa na koko palata pona koyeba soki mpifo ya bakoko na kati kolo Congo démocratique ezali kotosa mato ezali kotosa mate yoka bongo eyano ya koko palata matondo mingi mama afrika pouvoir ya bakoko ezali kasi balingi kosalela yango te bambate bazo respecter nano valeur ya bakoko te pe histoire ya mongo ekomekela bino pouvoir ezawa tout en allant dans l'histoire, ni mes la l'État a s'adhéré dans le programme pour l'État de ça, la spiritualité étrangère et coloniale. Parce que pouvoir est ça, pour lier l'État à ça. Faut s'adhérer dans la spiritualité, programme spirituel, il y a bien ce monde. Les lois, ça, les lois, ils y croient. Au sein de la catholique, est-ce que va éviter que ma religion en ait un peu de pour qu'on a mis ce monde? Parce que pouvoir est ça, la mienne. Tant que bateau va zaguer dans le pouvoir, va m'aimer, va le faire, va m'aimer, va m'aimer, va m'aimer, va m'aimer, va fatiguer. Pouvoir et vous faire le lien. Donc, si ma chef continue, va le lui battre les mains. Est-ce que vraiment ma chef continue? Va-t-on respecter le pouvoir ancestral? Est-ce que va-t-on respecter ma religion africaine? Un chef spirituel, la zone qui est négociée, mais en catholique. Mais Poutine, parce qu'à quelle église va gagner Poutine, mais à qui nous? Qui c'est qui va parler au Canada? Les chefs Poutine. Quand si à moi, dans les enseignes, dans ma cambo, il faut bien se faire tout au fond, c'est même table. Va expliquer bah, mon pouvoir ancestral et la Kissimini, comment un chef spirituel a compris que ça est là, spiritualité étrangère, et puis mon condamnant a compris que ça est là, spiritualité. Il faut un guide spirituel, au bas de la Kissimini, l'homme sage voit les choses du mal de loin. Moka n'est pas connu. Est-ce que les gens vont mon condamnant, bah, il fait ni mieux, si moi que je suis dégoûté, ni les autres, c'est comme moi, pour moi, je suis naté, dans mon rapport état pour la spiritualité étrangère. Politique étrangère, paix coloniale, paix science étrangère, paix coloniale. Pour trois choses, pour l'État, nous avons un peu pour l'intérêt de l'intérêt de l'État. Pour que tout le monde soit dans le monde, le chef spirituel de l'État. Tout le monde qui est derrière le Rwanda,
nanazana sima kagame au monde ngai zana ba américain occidentaux ko bozo ya bazo siko ba ba linguistique spiritualité na bino et ton mama ko Léopold II ko atine ki ba missionnaire a ici ki ba mo j'ai fait allusion à l'ère fétiche de la guerre tant azo tina ba missionnaire ba ya ko sa bis ay ba ki tuza la fétiche de la guerre sous ezo sa la de kona entre mission na ba continent wana ezalaki bongo koko palata na elobeli ya lokole ya Congo kasi totika inguma mukonzi Kinshasa toke na munyele ko Congo demokratike pona ko bisala binote bituma bizali koko ba manako bunda manaka tia mapinga FARDC pe batomboki ya M23 ba bazako za lisungi na ekolo Rwanda na boye ba pazi sanga lokola Congo to meko manyele mukola lelo na tina bituma bango tola na bolai ba sanga na elobeli ya Florimbenga sima ya popé moke na mai mazali koleka na munyele ko Congo demokratike Zokande mukolo malobi loleki ezalaki opesi mbwa mbwa aboyaki wapi bituma ezwaki makasi kati ya batomboki ya M23 baye bazali kozwa lisungi na ekolo Rwanda pe mampinga ya FARDC baye bazali kosungama na bandeko ya wazalendo bosimete bituma bya lobi loleki bisalemaki makasi wapi bayimboka basusu bakimaki bituma byango na territoire ya Ruchuru pona koya kovanda na engumba Goma nakolandisama na maloba bandeko ya société civile bamba FC ete Bamboka iso izwami na maboko ya M23 mukolo malelo lisungi eutaki na ekolo Rwanda pena ekolo Uganda na boye esenge na bayimboka bayeba ete soki ezali na bikolo biye bazali kozangisa bayimboka kimia na munyele ekolo Congo demokratike to bazali koboya kimia ezonga na munyele ezali bongo na ekolo Uganda pe ekolo Rwanda na masoma ye esenge lipeza na mbula matari ekolo Congo demokratike afungola liso pe atala Nani o azali na ngambo ekolo Congo demokratike pe nani azali munguna na ye pamba tema mazali ko leka mikolo miye na kati ya munyele ekolo Congo demokratike ezali ko pesa pasi ndenge bato azali ko kufa ko kima pe ko nyokoma na bituma biye umeli tango mulai na ya solo mampinga FARDC bazali na posa ya kobunda na tina ko bengala munguna na libanda na boyengula matari telema pesa mampinga FARDC makoki na ba wazalendo na tina ete babengana munguna musika na tina ya kimia ya solo kwa kozongwa na munyele lokole ya Congo dakisa ya mbongwana nengumba mokonzi Kinshasa likambo ya kokamwa bapulusu ya ekolo Congo demokratike bakompe kokanga ba ambulance likamongo elekaki boni boni pe elekaki wapi Florimbenga beta lokole tolanda Mosala ya bapolusi kati na mboka ezali ya kobati na bato pe biloko na bango kolandisa mandenge komami na kati ya mibeko. Kasi nekolo Congo demokratike mingi penza na ngumba mokonzi Kinshasa, makambo masusu maye bapolusi bakosalaka malongo banite. Ndenge bozali komona na nzele ya bilili, motuka ya ambulance oyo ezalaki na mokoni na kati. Na lombangu mpenza, bazalaki kokendela ngambo ya lopitalo mpote mokoni azwali sali sili ye libongi na ye. Na poasa, bakoi na motambo ya bapolusi ya Congo demokratike. Bapolusi bakotele misambulance e yaki kobenda matata mpenza lokola kakabili bizali kolakisa. Likambo liye bakangela kine yango ambulance oyo e yebani mpenza te. Kasi tala polusi oyo ndenge azali kongengisa miso likolo ya sofele oyo abandaki komema ambulance oyo esukaki bobele wana te bamemaki likambo oyo kini pa ya bakonzi ya bapolusi na poasa bayaki kotia maboko na bapolusi baye bakangaki ambulance yango liboso ya bakonzi ya bapolusi sofele ya motuka ya bapolusi alimbolaki yango na lolenge loye atelemaki na quartier 3 oui embouteillage ezalaki na zoze la embouteillage efongwa batokeni Ye aye sprinter moi dans la même panzine aye a coincé ce qu'on peut abîmer sans cynique. Il y a tout un aye avant nous qui nous toquait. Tout un aye à remettre du saut. Garde rose. Aligné avant nous qui m'en bat. Vous êtes baillé si vous avez un cas de malobie qui est malade dans la case. Vous êtes escorté. Ambulance à la tire. Bandal qui ne. Nyonso oyo ezali kosalema na mboka na biso pamba te bapolusi ya Congo demokratike balula mbongo makasi kokanga bato ekoki te bakomi na kokanga ambulance nsima na yango bakokanga mpe mituka oyo ekendaka kobomba bawei na kati ya malita zambi posa na mbongo mpe bapolusi ya Congo demokratike eleki ndelo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Soki eza na bapulusu basusu bayi bakotia mobulu na kati ya balabala nzoka nde na ngambo ya Victoire
ba police bana bazali ko sala za musala ndenge longo bani pona kozongi sakimya na nzela nde bazali ko bengana bayi bazali ko kumba tukutuku tope wewa na ngambo ya victoire pola kotia kimya tope nzela ezala kufungama tolanda bole basango. Awa bozali komono bilili bandeko balandi tozo mibongo na komini ya kalamu mingi penza ngambo ya victoire. Awa bozali komona etando eye oboso pompe sense ezo maki bongo liboso na bakumbi tukutuku bayi bazalaki kupekisa penza na bayimboka koleka nzela na lolenge ya malamu ezalaki atako na kwakoso mpwete mituke kwa bongo koleka kasi komona uto mokolo mwalobi loleki pe mokolo mwalelo la pulusu epa nzana kinzinga nzinga oesika eye po ya koluka kopekisa na bato bayi bazali koteka kabiloko pe na bakumbi tukutuku kokanga kanzela nde boye bozali komona obilili victoire ekomi penza esika ya malamu pe na kimya okoleka na alo alo na yo na kimya okoleka lokola mama na perik na yo na kimya mpamba te la police atondi wana motuko bozali komona pene ezali bongo motuka ya la police eye ezali kokanga bakumi tukutuku bayi bakozalaka na nkanza bayi bazali na matoi mangongi bali koyoka te sika ete bepekisami na bango kotelema na esika eye na boye la police ezali kosala penda mosala malamu kasi eloko bana mboka bazali kosenga na la police pe bakambi bayengumba makambo maye esukaka mingi kaka na nzela lelo tomoni bapekisi bakumi tukutuku kotelema na bisika biye pamba te bazalaki kopekisa nzela ete bato bata mbola malamu kasi lobi okomona na bakumbi tukutuku na batekisi biloko bakozonga ka oesika ena yangweza la kalibunga ya bakambi ba engumba talakatina bana baikolo basengi ete mokano moye bazwi bako bana yango kino suka mpe evanda penza na mitu ya bakumbi tukutuku pe batekisi biloko bayi bakoteka ka ne esika eye ete esika eye ezali pona mituka ezali mpo ete bango baleka koya kotia akakema ya mpamba te boende ezalaka pe kolandela pe ekozala malamu lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bandeko balandi manaka ya Canal Congo Television mingi mpenza journal televizion lokole ya Congo nasango eyende succès maman soto lengelaki mpona bino kasi so basango ekomelaki bino na ndako bozongisa bongo matondo na Kisa Banjolo, oyazalaki na ngambo ya régie, na réalisation ya Doudou Mutire Almiton, l'homme de Mungafula, chef d'édition, ezalaki bongo Flori Mbenga, na montage ya Ibrahim Kousso, na komana mwa banso botika malamo, nga na bino tokutani mokolo ya poso mozali koya, boboto bonde kobolingo, ombo kabino.